Papa Wemba azwa disque d'or na album Emotion, ateka 500 000 exemplaires. Alobeli yango te. Ateka 500 000 exemplaires na États-Unis. Eh. Inutile sikoyo balobela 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 ke non moto azwa yango aza nano te mpo yo moni Alex 500 000 exemplaires. Sikoyo na 50 000 wana akoti combien de disques d'or Papa Wemba? 10 je crois. 10 fois. 10 fois. Parce que moto ayebi histoire ya musique akobeta makambo moto abeti moto abeti abeti moto abeta moto abeta abeta histoire bongo comprendre moto abeta histoire ndenge wana Alex nakoyebisa yo ke balandaka ndenge balanda mpe na musique bien po moto ayebi na histoire ya musique akolobaka biloko wana na tele te. De record, compact disque and cassette. Secretary World Live. Hein? Numéro ya yango wana. Oza numéro ni? Kasi numéro ya maison ya de disque non? OK. Nzela bolingo nzela compliqué malheureux soki ozwi conducteur ya mabe akofetrene yo na mabulu ya basusi akolinga tomona nzela bonheur na yo compliqué yo bolingo compliqué. Merci à l'internaute tout le monde partout dans le monde à travers Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Merci de la confiance que vous payez Alex Ngandou. Moi, la Moulouba, les Benjamin de la presse, moi, la maman, autrement dit, moi, Nzambe, naza toujours, on a pour la nous Moussala. Et vous continuez toujours à s'abonner à la chaîne, vous partagez la vidéo, vous commentaire, na bino. Et puis, ça va toujours courage, ma casse, ça Moussala, place à ma bête au Bomisara, place tout ça, la malam. Tomega sous kosala ngo malamu koleka. Merci na Levi King Viso aza derrière la caméra. Merci infiniment maman fi maman Masolo ya papa Audace Milandu Patrick Trifazé courant ya Chine Gombe na Gombe merveille Mapangala les consolateurs. Un grand merci à toi l'ingénieur Dominique Yalanda depuis Londres Zota la biso le jeune boss le fils du pays Apacha Moupe moi na maman Linda sans oublier Olivier Nzingiti le pauvre de la ville. Je pense déjà dans l'introduction de l'émission vous comprenez tozana Fumu Wadire na Dodo Base na compte ya Viva la Musica to meka mpe kosolola na bango évolution ya Viva la Musica to solo masolo bolingo compliqué ba actualité ebele ebele to reçoit les Vikings so toi même langage fongolanga nasololaka déjà na ba invité Fumu Wadire. Ouais, Alex. Bonjour. Alex okima kala. Te tozali. Ouais ouais na sepeli, na sepeli donc biso pe tozali. Viva la Musica pena donc tozali vraiment biso tout. Yango moni yango saluer nanu autorité morale na biso maman Amazon place azali vraiment merci maman. Napesi bureau mobimba Cornelie Malongi, Marie-Laure Yaoune, napesi Afi Bofosa, nazomona Virginie Lofembe, nazomona susu Edo Kongolo diplomate. Donc manager na biso azala en Afrique du Sud. Donc nazomona susu mon directeur Didier Bokelo, directeur ya mouvement, na secrétaire Gama et en plus chef Tosha Fulankanda, basiste de basiste ya Mokonzi. Voilà, oza yo moko te bozana Dodo Base. Dodo, bonjour. Oui, bonjour. Voilà, première fois tozwa yo bato baotala yo. Donc apparemment Dodo Base wa moto akala na viva mais hein, visibilité là net moi genre. Ouais, ndeka koloba. Donc en fait nakolobaki emoni biso mingi bato vraiment babengaka biso ba musicien. Ba musicien biso ezalaka trop bosima. Ba ba chanteur. Po bango esengaka asala nini? Ba baleka na TV bazoloba biso oza bato ya nsima. Mais eza mpe ba émission mpe tosalaka ensemble. Eza ba émission tosalaka ensemble, kolobaki yo nde omoni nga lelo. Soki tala kaka. Oki te nga na mona ngo déjà na biki oza moto ya kala. Yango na oloba ni tala kaka. Visibilité na Tala kaka. Bon, eza yango na ndenge mabe te neti ba veno Tito. Ba ten a ba yebi be Dodo Base. Tony Koko kuntwala ba yebi Dodo Base. Baza vraiment ebele. Ça veut dire que tozali lelo nde tomonani na yo, en tout cas pene esengo trop. Voilà. Vive la musique ndenge nini Fumu Wadiri, vive la évoluer ndenge nini. Ouais, biso tozali, vive la musique tozo évoluer très bien. Toujours toza na place na biso torepetaka na ropo Kipwanza, si place ropo Kipwanza, place papa na biso Nyoka Longa ndako kobeta wana chaque dimanche. Toza na ropo Kipwanza chaque mardi à partir ya 14h ti 21h et dimanche de 17h à 23h. Mais tozalaka wana. Pardon, bozalaka na Masima Nimba na espace 150 so 155 155. So na bosani te, mais Wenge mpe bando répété kuna. Si, Esali si, mwa si, si. mwa genre na Wenge yango bobendani. Non, esali nango genre na bavie na biso Wera te. Bon, biso tomoni kaka ke tozala na biso na wana mpo oyo place wana mpe eza moto akosokipe nango aza vie na biso ya Viva la Musica. Aza vie na biso tema monte staff na ye abike non, ça va, bapeti nanga bozala na bino awa na palais na bino. Talaka bapesi bino palais wana mpe bavie na biso Teoza Mbota. Eza mpe palais na biso. Ah ouais. Ozomona, eza na vie na biso Teoza Mbota, donc wana vie na biso. Donc eza kaka bon, tolingi na ndenge ya polémique te quoi, na ndenge ya polémique te. Yango tolingi kaka tozala biso. Wenge bino kuna te boye. Pardon? 12 Wenge landa ya bino kuna te na Te. Masima. Ah, biso biso nde biso biso biloko wana biso obanga yango te. Eloko te. Yango na biso Alex, même biloko wana, eh? Ah ouais. Eloko wana eta na état d'esprit. Vive la musique. Eh? Kasi Viva la Musique, bakolo kutu makambo wana. Ah yaya, biso bakolo makambo wana. Yeah. Oh, moto a 12 na moto a Viva la Musique, moto a 12 aza pe aza awa, aza pena awa awa Chindongo. Ah, ah, Chindongo, ah. Ah. 12 na Viva. Ah, ye moko ayebi déjà. Viva. Ah, soki wana ye sone te. Ah, eza kaka ke non. Ah, Tozwaki tozwaki programme na biso pa na pa vie na biso na Kipwanza. Esengaki ke tobetaka, torepetaka la mardi na dimanche. Yango moyeke toza wana. Eza moko makambo ya 12 te ya vie na biso Wera son te. Wana vie na biso orchestre, vie na ye jamais otaka ozala motema mabe ke babenga na biso wana, jamais, po tona na baigo sente, tona ozala na bamasa tu ya Wenge. Bandoko ya wana tovandi ya mo Igo Sente so omona souvent mataka na podium. So biso tobeta, abetaka na ye. Ozomona, ya biso toya institution. Viva. Bango tout tout baza na idéologie ya Viva. Vota ya ngolo, keto ya ngolo, inzo ya ngolo. Kasi Viva, est ce que ti baosalela yango wana, baosala na idéologie nani ya Viva? Ntango papa yemba alobi ya comportement, faut se se comporter. Yo olingi na te mofinga bavie, oza na comportement te. Soki okomona eloko wana sikoyo na Viva la Musique ezalaka te. So omona misa Viva la Musique, tobandi banda mpa na biso bavie na biso baredi, bavie na biso, bavie na biso. So omona misa Viva la Musique aleki na TV, bapolémique mwa papamba pamba, rien. Biso tosalaka boulot, koyemba nde biso tozalaka focalisé, tozala bafutilité te. Voilà, donc biso kaka koyemba nde. Voilà, merci beaucoup Fumu Wadiri, la voix du maître. Voilà. Tokomi wapi? Parce que oza na nzembo Bolingo compliqué. Tokomi wapi la voix du maître? Bon, la voix du maître, la voix du maître ezotambola nango bien, ezotekama nango bien déjà en ligne. Nde tosoki na manager na so Cornelion Alongi. Donc na ligne etekama nango bien. Sikoyo tolingi obanda sikoyo promotion ya TV te, ya TV. Sikoyo tozobanda yango nde sikoyo kala te. Awa tozobanda mpena kolake na baclip. En plus tozozela tosisa baclip po tosali déjà mwa quelque baclip ebele. Yango balingi basala coffret mama. Soki coffret esilila, tokokabola na bajournaliste makambo tutu. Coffret ya baclip ezala soki bapesi mwa chwake pa Alex, ozwi na coffret na chwake na yo, okei nango mbala moko aleo bando otya baclip nyonso. Ah ouais. Ezalaka ndenge wana eke bongo. Mais na wana lancer appel, bajournaliste bazala calme. Kala te bazwa matière, kala te bazwa matière oyo ozala mpena polémique. Botie mpena nzembo, botie mpena nzembo, otali mpena bato bayeso wana te. Ah, du lourd, malgré vie beaucoup aza te, mais du lourd. Po totravaille na bagrand. Net banani? Totravaille na vie na biso Maika Muna. Na studio moto aréalisé disque mobimba eza maestro Maika Muna, ingénieur de son John Misitu na studio Meko. Bavie na biso Lionema que je salue. Merci mon vieux na tout bosalaki mpona Viva la Musique na bacondition tout bolingaki kaka biso tozala ensemble na bino po tosisa rêve na biso. Merci vie na nga Lionema américain, merci Maika Muna, merci John Misitu. Na confiance bopesaki biso mpe na confiance biso mpe topesaki bino, résultat ya disque yango tomona partout. So tobimisi yango, bazofélicité, tosali mosala malamu. Merci. To espérer mpe bande mambo ekoma na bavente digitale, affaire ya bamillion de vues to na bastreaming wana, tout to espérer mpe na banzembo oyo ezali ebeta mpe bachiffre wana. Mais pourquoi pas, pourquoi pas? Musique eza kaka litoi. Voilà, esalaka musique na bien, mélodie ya bien, texte ya bien, rangement ya bien, bato bakoyoka na bango yango. Bakoyoka yango, bakoyoka yango. Alex, moto akosa yo te. Nzembo so ezalaka bien, ezalaka bien. Nzembo mpe so ezango nzembo kaka, ezalaka mpe kaka nzembo kaka. Ata osali clip ya danger, bahélicoptère ezokita, so bayoka kaka, bato bakomotala kaka dessin. Mingi batelaka na moko ya dessin ti ya clip. Ah oui. Mais nzembo eza nango bien te. Ebandela nzembo ti suka nzembo, moto acomprendre eloko moko te. Matali kaka ndenge otournaki wana Dubai, atournaki wana Dubai, mais contenu ya nzembo azo comprendre te. Ayembelaki mwasi, ayembelaki nzete, ayembelaki mobali, ayembelaki nini, ezoyebana te. Mais oui, mais bato babaka ya danger, amona clip asalaki na Dubai te. Oh, loba nzembo nini ayembi, lobaka clip asalaki na Dubai. Na par rapport à baclip, olobi ke bozela baclip esila. Bolingo compliqué, clip déjà esalami? Non, non, ngai asalela nano, nasali clip te. Tosoya déjà na vie na ngai Mamadou Machuda, mokolo nzembo Mamadou Machuda, na bavaleur ya nzembo, na bavaleur ya nzembo. Nga naolinga nasala yango mpe na banorme. Nasala yango na banorme, ezala te kaka caméra moko moko afilme na telefone te. Alingi mpe ezala na banorme po ya mama na chant, parce que loko eza mama na chant, fo ezala na clip elanda yango. Po clip fo ezala mpe ya bien, mpo moto azoka nzembo ya bien, azotala na clip, na scénario ya clip, acomprendre mama te. Awa dire bazali mpena bamaître, c'est ça. Yango mo biso ndenge osala makambo kaka ya mbangu mbangu te, mpo biso Alex toyuti na ekole ya Papa Wemba, toza na ekole ya Papa Wemba. Ozokoba na tie de nuance. Towuti na ekole ya Papa Wemba, toza na ekole ya Papa Wemba, po towuti, tozalaki na papa ensemble, tozwaki cours. Mais sikoyo papa aza te, toza kaka na ekole, tozwa su kaka cours, ozomona. Mais toa nde moko te, biso tokosalika mongo, tokotika studio, mama pa gile tamba kaka sala clip, olakisi yango kaka na TV, po tomonaki totalaki na TV. Po mingi bakoma kaka bongo, asala clip, amonaki batalaki na TV, banzeli pa quartier baolanda po batalaki na clip. Mais nzembo nini eyebani te na moto oyo bofanda ndako moko, toyebi na nzembo. Voilà, d'abord bozala dodo base, toprofite tozwa ata morceau ndambu ya Bolingo compliqué, et puis to évoluer na émission na biso. Nzela bolingo, nzela compliqué, malheureux soki ozwi conducteur ya mabe, akofetrene yo na mabulwa basusi, akolinga tomona nzela bonheur na yo. Compliqué yo, bolingo compliqué, compliqué, bolingo compliqué. Mama tuna bazaki, ozalaki angelu, soki no demo ya vie na nga. Nga moto nazala kongenga lokola wolo, lelo nzulu nsima lokola plaque. Hey! Machuda, Mamadou Machuda, nayebisi oke nazosufrir, oyebisi nga nakanga motema ye, eyopesi nga te singa kokangela motema yango. Eske liwa na ngango? Miso nanga ekomi maternité ya pinzoli, e motema nanga sanduku ya basusie. Mbisi aquarium abosana sango ya mbonge, ndenge nabanzaki. ye bana lokola keswa ya basusi ya kozala mosika na ngai tala ndenge nazomona ngo nazotuna nazangi maloba grace kule eloko oyo bolingo sise ebembe aridina kufa monzemba lelo abengama père de la charité na bolingo babikulami. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Adirina, abi abi adirina. Pardon? Ok, nazongela. Adirina, adirina, oyebi. Ok. Alex. Makambo eza awa. Oleka te, bolingo compliqué. Oleka te. Kaka niveau ya vie bokul. Nzembo. Ah, tata. Nzembo abaya mike ta. Sikoyo ntango oloba nzembo abaya mike te na génération oyo vraiment ntango otala musique nde banoko bao évolue banani mpenza ntango ofanda oyo koba wino obeta bina musique. Bango to babeta bango ndule. Mutu mutu aza na sikoyo na bacapacité na ye. Oyo to babetaka do remi fa sol. Mais voilà. Ya mutu mosusu aza na bacapacité na ye. Voilà. Na ojuge mutu na bacapacité na ye te. Mpo nga wadiri nayembaki nga wadiri. Mutu mosusu ayembaki ye, mutu mosusu ayembaki ye. Donc nakoki ko nakoki koloba te ke non oyo danger, oyo danger te, oyo danger te, non. Temeke bato tosusu bakangi kaka do. Ah! Je sais que ça va. Quand tu as un bon sikoyo baoriente oriente makambo na yo. Voilà. Fumu Wadiri, papa oyo bazwa disque d'or oyo eyebani monde entier. Est ce que ndenge bino botikala na viva mpe boye toki espérer un jour mpe vive epesa ezwa disque d'or? Pourquoi pas? Bolingo compliqué mpe kozwa mpe disque d'or ka nzembo moko. Alex biso nzembo zelaka nzembo na banda promotion nango tata ozokata yo moko tozoka te. Texte nanu ya nzembo, texte nanu ya nzembo, nzembo eza nanu ozoloba nini, ozoexplike bato nini, yango nzembo. Miso oyebi babandike mama nzusi nazalaki boye nakomi na Kolweze. Oh donc oba makambo oyo oyembi na nzembo ezoyebana te. Sala constant ngo masa zwa ata nzembo nzembo ya bato mosusu tiango mpe na vanda yoka mpe na nzembo landa mpe na concept ya nzembo banda ebandaki na ebandeli ti ya suka nzembo oyoki nini, ocomprendre nini, alobi nini, idée ezalaki nini. Fo osalaka baanalyse wana ya nzembo yango. Lelo na bajournaliste analyse ya chien ezalaka te ke to décortique mission mpo na nzembo olobi nini. Namoni olobi parole oyo, parole olobi yango mpo na nini? Explique te parole nalobaki yango mpo na boye, mpo na boye, mpo na boye, mpo na boye, mpo na boye. Ah bon, mpo na ozo décortique nzembo. Soki bando décortique nzembo, omona bamusicien ebele, je jure, aoyeba décortique nzembo esali succès te. Nzembo nde moko esali succès, mais azoyeba décortique yango te, ayebi na te. Mais mpo oyo oyembi ya ndelo, oyembi ke chéri na ngai nalingaki na Dubai, okomi boye, soki yo te nakokufa, luketu na yo eza boye, ezoke kaka bo titititi esili. Mais bandenge kuna titititi ngo parle ngo aloba nini, okomonake akokosa yo kaka mpo aza artiste. Mais yo ntango oya journaliste ocomprendre te akosi na ye. Mais sikoyo bato ndenge wana bino mpena bravo ya kosakana te. Alex, okumisa bango na niveau moko boye. Te, nga akumisa motu te. Tosala nini? Likambo alayi makambo na oloba te. Merci beaucoup Fumu Wadiri. Tote kotala frère na yo Fally Ipupa tokozwa disque d'or certifié na SNEP oyo Congo mobimba totali na SNEP babi Fally Ipupa aza premier artiste musicien congolais oyo bapesi disque d'or certifié na SNEP. Avant wana toyebi ke Fally Ipupa azwi à l'exception de ba disque d'or, mais tomoni ba musicien na ye misusu, bon, toki otanga na biso vraiment bakombo te, balobi depuis makambo ba disque d'or ebanda, vrai disque d'or nde oyo Fally Ipupa ozwa sikoyo. Mais ça pourtant bayeba ke Fally Ipupa papa azwaka so déjà disque d'or moko aprésenta biso. Ah, donc baignore no disque d'or na bango moko. Babi vrai disque d'or eza oyo nde Fally Ipupa ozwa na 2022 ya SNEP. Nayebi te soki oloba ni par là. Moi te, bango moko kaka deux langage, bango moko deux langage. Félicitations, bravo Dicap la Merveille, boulot kitoko osali yango, omoni fruit eboti wana. Ye moko Fally alobela yango te, moi te. Fally ye moko azolobela yango te, eza nde bajalo eloka moto baleka balobela yango. Peut-être so batikala na voyage te, mais oui, ya bajalelo. Papa Yemba azwa disque d'or na album Émotion. Ateka 500 000 exemplaires. Alobeli yango te. Ateka 500 000 exemplaires na États-Unis. Eh. Soki tembe wana ezalaka rumba to abeta banzembo. Yango épreuve yango wana. Ezala les Vikings ont mpenza bien. Ngai fo natanga eza nde na anglais, donc okotanga te, mais naolukaka chiffre. Voilà, namoni chiffre awa, 500 000, 500 000 copies. Ouais, mpo bakomi yango vraiment na anglais, na anglais mpenza. Mais journaliste abenda abenda. Te, nga nde mona natangela bato baotala biso eza te, otalaka anglais, yo oyebi kaka. So ezalaki français mwa dada. Oyo nini? Certifié te? Yango te. Certifié gold set of not. Bon, comprendre l'anglais, mais chiffre yango emona na 500 000 copies. Of the okay. De record compact disque and cassette. Secretary World Live, hein? Numéro ya yango wana. Oza numéro wana. Kasi numéro ya maison ya de disque, non? Ok. Ria, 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 hein? C'est ça. Bon, va comprendre anglais à moi. Anglais à moi, genre, bon, voilà. Disque ya Papa Wemba, toyoka Papa Wemba azwa disque d'or. Ah, mais oui, on a grand prêtre. Natangi moi, natangi moi. 500 000 vraiment exemplaires, 500 000 exemplaires, donc ya Snap eza bapesa yango à partir ya 50 000 exemplaires. Toki oloba nini par là? Bapesa combien? À partir ya 50 000 exemplaires nde bapesa disque d'or na Snap. Ah, sikoyo omoni mpe ke mpe wana eza France. Mais sikoyo inutile, sikoyo balobela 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 ke non, moto azwa yango aza nano te, mpo yo omoni Alex, 500 000 exemplaires. Sikoyo na 50 000 wana koti combien de disques d'or, Papa Wemba? 10, je crois. 10 fois, 10 fois. Parce que moto ayebi histoire ya musique akobeta makambo. Moto abeti, moto abeti, abeti, moto abeta, moto abeta, abeta histoire bongo, comprendre, moto abeta histoire ya ndenge wana. Alex, nakoyebisa yo ke balandaka ndenge balanda mpe na musique bien. Po moto ayebi na histoire ya musique akoloba biloko wana na tele te. Namoni mingimingi baza na bango génération oyo ezobima lelo oyo, génération lelo oyo ya cinquième génération, bazokota mpena na histoire ya musique te. Yango moi so aleki na télé, azobandi kaka n'importe quoi, po ta mosusu patron na ye alinga ye, atike na voyage te, mais ye mo patron ne place aza, yebi ke ezekeba agangolo baale maoni osala wana. Mais que pensez-vous ntango otala wa moto okotaka mpe na baréseaux sociaux, omona frère na yo, collègue no musicien, oyo azoévolue pembeni ya Fally Ipupa na nkombo ya Mbasi, pour dire que Fally aleki kobanda Koko Wendo ntina génération, oFally aleki bango tout? Tokomi kocomprendre. Répondre na ye. Pardon, pardon, nasisa, nasisa, pardon. Toluka toyeba soki azoloba yango ko, comment dirais-je, soki azoloba ke Fally aleki na contexte nini. Mais nauti olandi récemment oloba par rapport à bamérite ya bamérite, Fally alobi Fally aleki kobanda na Wendo ti lelo na batrophée, barécompense. Nayebi te so oza d'accord na idée wana. Oyebi ke nakobenga mpe TKM, nayebi mpe TKM, TKM masa asala nduli nini, culture awa. Culture awa. Kasi nakobenga ye, babengi nga wadi mfumu leka boye, toya opesa trophée. Nakosalango mpe. Batrophée mosusu ezala yango ya système ya benganage. Tobangela musique nde trophée. Mais trophée ezalaka par rapport. Yango napesi yo exemple, nakobenga TKM, masanga TKM. Na édition ezobima sikoyo, loba bolingo compliqué, meilleure chanson nini yango oyo. Wana kutu bafaux problème. Ngai ningi nazonga kaka na likambo oyo ya batrophée kutu te. Nango nazonga eloko moko bike depuis Wendo abosani ke président na ye abima na orchestre ya motu. Omoni babiloko mosusu, ntango ozoloba na télé, ozomanquer na respect pa Koffi Olomide. Ozomanquer na Koffi Olomide. Ah tata, musique bongo moko abeta oyo baplagiat, jaloux, jaloux, nzembo rythme wana nani? Oza journaliste. Rythme wana eza ya bapapa Franco, bamadilu, tokaki Franco na baki madilu na kati wana. Nao répondre su na moto question bongo su te. Omoni question ndenge wana, ntango yo opesi nga deya réponse, dans sauter ka page. Voilà, donc nako répondre te mpo bango moko bakobeta baplagiat banzembo ya vie wana. Batongo oyo baki bavie wana basala rien, moi te ke yo moko motu elango bien kaka te. Est ce que différence ezali entre monotonie na style oyo moto akoki okomisa lokola couleur na ye, ke toyebi ke soki boye ebandi ekomi vive? Te, wana pena wana mingi mingi pena fo tuna Dodo po Dodo ye ye amuta nsima bango tosala miziki bana ina. Ke eloko moko ekoma lokola style ya motu to cachet na ye, na babenga eloko yango babengaka monotonie. En fait, eloko nango expliquer eza ke monotonie, donc eza ekozala ndenge nini? Donc obetaka noka eloko moko, c'est ça. Mais style, hein, marque eza lokola, hein, toza na baketch, baketch nyonso eza na bagriffe nango. Toza na baadidas, toza na banini ebele, tosala publicité te. Ndenge moko mpe baorchestre, toza na Viva la Musica. Viva la Musica eza na couleur nango, na cachet nango. Ozo comprendre? Ve na biso mpe Agbada aza mpe na cachet na ye, tozobenga lelo Tchatcho. Ve na biso mpe Fally mpo papa ye aza mpe na couleur na ye. Donc aza na bacouleur na ye. Donc koloba te ke non, soki azoyemba rythme wana ekomi monotonie, non, eza monotonie te. Donc en fait, ah, donc on comprend déjà question na place na ngai nakende par rapport nde bato baojuge ke biloko Fally trop. Non, en fait, kaka nalobi kaka, nayebi te ke Fally, natangi na kaka bakombo, nayebi te vraiment ke eza Fally. Mais ndenge oyokaka, est ce que abetaka monotonie to ekoma lokola couleur nde toosolo mambo ya couleur? Bon, aza mpe na banzembo mosusu. Bon, totunana nano bo soki obeti générique, obeti rumba, est ce rumba na générique eza eloko moko? Ou bien na tata ke moto abeti solo na reggae eza eloko moko? Ça veut dire badifférence ezalaka. Donc monotonie ezali eloko, donc eza neti nabete kaka eloko mwana do kaka yango wana, kaka tokende kaka rumba yango kaka. Papa na ye. 50 chanson awa okobeta mpe na forme mosusu. Ka eloko na oti obeta comme da monotonie, mais eza style ya mutu. Donc acréé ndenge na ye couleur na ye. Ok, voilà. Donc, je crois déjà na sur badébat bamonotonie wana, yo oza na musicien, nandimi vraiment te ke bato bakoki ocontinue kosalela yango, parce que oéclairci biso, ekomi lokola couleur mutu akomi nango. Donc naza musicien, en plus naleki mpenza na ba école, naleki mpenza ina, donc naleki mpenza ina, natangi mpenza chiki mpona makambo ya miziki. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup Dodo Base. Fumu Wadiri, tokokenda biso déjà na suka. Bato batali oyo, baprogramme ya Viva eza ndenge nini? Po apparemment depuis bouti ya Côte d'Ivoire, bobouge lisusu te, bozaka na kati ya mboka. Ouais, tonda kobouge te mpo tozali na batournage ya baclip. Tozali na batournage ya baclip. Tosali clip ave na biso Jansi Mayasi, Force ya Italia, Banka, nzembo ya Bob Jamusket, ezobimaka le 2 décembre, ezokota, eza na chaîne ya YouTube. Donc tosisa ye baclip. Sikoyo programme eza mpena le chaque dimanche kaka oyo toza nango, mais na mois ya décembre awa, soki Nzambe alingi, oyo nyonso edépendaka na ye moko. Voilà, ye mokonzi ya temps nyonso. Donc soki Nzambe alingi, na décembre awa tokobouge na Afrique du Sud. Tozala na Afrique du Sud wana, donc na bokasi ya Gingombe, Gingombe, docteur Gingombe na Afrique du Sud. Et en plus tokokende na Braza et na Abidjan lisusu. Tozonga su na Abidjan, eza production moko ya privé. Tokolivre des concerts na Abidjan et en Afrique du Sud mpe tokolivre des concerts na compte ya Gingombe wana, na bafanatique ya Viva, bavie na biso ya Viva te. Hommage ya papa oyo manano na Afrique du Sud esalama te. Voilà, donc ye sikoyo alingi me tokende mpo topanza matanga na Afrique du Sud elongo na bafanatique na biso, na bana nyonso ya Viva la Musica, na bana Viva la Musica tout baza partout dans le monde, tozala na bango. Donc programme mpena tozala yango mpena makasi nde yango wana. Mais intégralité ya baclip to inspiré yango na décembre awa? Si, si, na décembre mpena bozwa mpena wana tutu, bozwa tout. Mais ta mosusu ya nga nde kozala nanu te, oyo nga ekozala nanu te, mpo nga nazolinga vraiment nasala clip yango na banorme, nasala mpena banorme, mpo nzembo eza bien, eza mpe na banorme. Tosola mpe na vie nanga Mamadou Machudo, abisenga bon loko eza ndenge wana. Eza mpe nzembo na yo, nzembo mpe ya bien, faut ezala dans les bons. Kala ti awa na ti ba décembre, donc tozosala biso clip. Ok, voilà, merci beaucoup. Nga na otikela bino plateau, bino nde bosisa te ba dédicace eza déjà epa Dodo Base. Ouais, ngai nakopesaka mbote na Mati, et puis nakopesa mbote na Dino Lama, nakopesa mbote na Papa Edo Kongolo, Kongolo diplomate, diplomate. Donc wana manager na biso ndenge ba Sudaf, napesi mbote, et puis natali bongo na bureau na biso V Didier Bokelo, Mama Amazon, napesi mbote, et puis Vegama ve nanga Mbuta Tosha Fulankanda, napesi pe mbote Zamba, ba musicien nyonso tout napesi bino mbote, et puis soki nabosani te ba danseuse na biso pe napesi bino nyonso mbote. Ba danseuse baka na difficulté oloba. Napesi bino nyonso mbote, donc c'est ça quoi. Merci. Voilà, merci de nous avoir Yo otikala na plateau, ngana aussi c'est déjà mission au profito bwaki ba mabanga pe otikisi otikeli biso mwa loko moko ya suka. Ngana profiter déjà opesa merci na le Viking Vision wasali keto kota vraiment na ba parler na bino ba botala biso. Merci infiniment na maman fille, maman Masolo ya papa Audace Milandu, Patrick Trifazé courant ya Chine qui beaucoup pour le coup d'œil jamais rata mauvais. Merveille Mapangala le consolateur, autrement dit le buteur de la prolongation. Un grand merci aussi à Olivier Nzingit le pauvre de la ville, mon vieux Gabé Kabemba hôtel des monnaies balobi mon mbala liara dollar et là là tu sais quoi. Hein, veut dire mon vieux Gabé Kabemba hôtel des monnaies. Merci infiniment aussi à Nancy Dumba la reine de plus 33 et Yamoto. Mon vieux papi Mwakana la carte qui gagne Aristote Lomba la peso bambote. Jojo Acheni Awada Station Express de Bill Tubomba Lekidi Bambote Bele Place aux Ali. Namoni lisusu nani, mon vieux aimé Bambongo la carte Californie. Je veux dire Mikolo Benga te, non comprendre te. La pesi susu Bambote pa nani. Julien Ngandou le grand à l'absolu depuis Lubumbashi. Bo telme belé o miyo kite donc c'est que mbala Simon Bimaka. Nga pesi nous déjà bon revoir. Bo partager vidéo, bo s'abonner. Fumu Wadiri, micro tikali ya yo, moi dédicace et puis eloko Ouais, suka vraiment, nga on apprécie, okabwana na bato. on apprécie ba, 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 ba mbote ebele, na surtout na, na, nazo féliciter Fondation Maman Biociel. Biociel vraiment fondation Maman na biso vraiment, donc merci na Afrique d'ici na nyoso zosala, surtout pour na vivre la musique, surtout pour na Wadiri Mfumu. Na bosani te Tony, Tony Masudi. Na mosika nazo bosi, na bosani te susu Akim Mbombo, Akim Mbombo. Donc na mona na mosika Kiss Bios, Bios Kiss. Donc na mosika nazo mona susu ve na ngai José Matonge na Suisse, Guilain ambassadeur vie place oza na Suisse bambote belé, Angèle Biansuka top model. Na Paris wana nazo mona ve na René Mwinza Soba de Soba, na mona Jean-Louis Vangantama, Jean-Louis Vangantama na soin na France, nazo mona susu na kati ya Canada Martin Kalombo, nazo mona, nazo mona susu na kati ya Canada wana Pichu Shimoto Nzamba ba play, nazomona susu Pichu Bila l'homme en caisse, na Londres nazomona vie na ngai Papi Kulambi, nazomona Dede Makonda na Mama Lydia Makonda, bambote ebele place bozali na soutien na bino vraiment merci. Charlie Kipwanza, Charlie Kipwanza place bozali bino tu bambote ebele quoi. Donc songo contacter nga obetika Wadiri Mfumu, Savané, donc omona nga napesi mbote ya massa na bureau privé ya Wadiri Mfumu. Nazomona wana Serge Lama, donc Serge Lama, nazomona Doudou Amazo, nazomona Pablo Escobar, nazomona Kamize, Kamize, nazomona Kamize, Kamize, Ivo Kamize, nazomona susu Gatom. Kosa Ikambala. Eloko nini towelingana kodeyama nyonso tokoyebaka na kobongisa bolingo nyonso baswanaka mpe babongisaka boni yanga na yo ekomi seko. Boye uta yo kenda, nalalaka te, yanga wayo nzoto yo ebebi. Eh, eh. Ah, mpe nanga manda chante falozala tokende vie. Ah, eloko nini towelingana kodeyamba nyonso tokoyebaka na kobongisa bolingo nyonso baswanaka mpe babongisaka boni yanga na yo ekomi seko boye uta yokenda nalalaka te yanga wayo nzoto ebebi. Bato bazali kotuna ngai fransasa na yo, nakoloba nini nde na bato? Yamba motema, kanisa lisusu ndenge tozalaka. Merci Alex.